Welcome to my channel. It's me, Nina. Boni bino boza bien. Nanaza bien. Nazo enjoy été dans la malamo. Nazo tambola. Nazo que nos lukabilo ko place va sol des ali. Puisque moi ya juillet août ya on des ana va sol ma casse. Ya on a elibino le lo vidéo nanga ya shopping. Oh na sali va sol va. Nazo bibilo ko nanga na sol du quoi. Merci na batu nyoso ba olanda vidéo na ngai ba bonne na ngai welcome que Dieu vous bénisse vous continuez ko like vous finaka toujours cloche ya notification po so ki na koti si ba vidéo bo monaka so bo finate bo bandu mona ba vidéo na ngati en tout cas na batu pe ya sika o bo ta la vidéo na ngai bon sepeli bon like bon s'abonner bon finira toujours cloche et notification pour beaucoup carrément na ba vidéo merci beaucoup na kenda ki na tambola ki en tout cas des semaines on a tambola et mingi po na na problème moko grave cuisine na nga vraiment na na besoin ko organiser yango laundry room na ngai na na besoin na organiser yango. En tout cas, na bandeau lukabilo kwa mike mike na tambola e mingi na ba home sense na ba samen na zui quand même biloko yango na bina partager ngo na bino na zui biloko na guna nga o na zo lingande nge na o décorer yango kwa bolanda liboso na zui ba vaso yo na zui yango mi balé oyo na ko utiliser ngo na automne. Les automne zo yawa na ko utiliser on ta prix dans yango na so mi en $5 ezaki $10 donc na so mi on bi balé na yi na place na o tchang o te quoi mais na se peli na ngo na o tchang ba fleur et en tout cas non ça non ba activité belo non se peli na ngo quoi na so mi sous koko oyo. Na sepela na o ekanga malili makasi okokosa na o cocktail okokotia you know mai no na ba glaçons so vandi le banda o te jus na yo anything you want donc eko wumi sa malili kwa ya on ezay $14 na sombi on a $10 home sense biloko nyoso na home sense na sombi on a $10 stand oyo ya stand cake stand oyo na sepele na naibite mikolo na komo sepele na noir na so bon noir ezara toujours couleur moko oyo e frappanga na ndako na mona ngwe chaka ndako vraiment stand akakitoko kwa na couleur a noir depuis na sala accent wall na ngai wana en tout cas noir e koma penza feu vert na nga kwa. Donc, on a essayé de décorer la une image noire et bête à ma casse. Na pembe, très joli. Stand oil cake. Na mona ki on kake za cute, mais au moins, babilo ka solde, eza supposé za na couvercle nango. Mais on continue toujours ko luka, so na ozo a couvercle nango. Na sombi ango, na basi za ki bakache prix nango, na zo mona bien te, mais na sombi ango $5. Moni ki toko. Et puis, ba bouteille oyo, okokotia mafuta na yo na vinaigre. Mais nazo zongi sango, puisque nga na linga biloko mike boyete, nazo vraiment na temps wana te ya ko utiliser biloko mike kwa. Na sepele na ngopone nazo changer cuisine na ngai décoration ya cuisine, na sa ilango na cuisine. Ah, mais na yebi na ntena zomo na weza mike trop yo bandoluka tout le temps o ajouta ka mafuta o vinaigre all the time pona nga iza waste time kwa na sa sur penza te na ozon sango ba soda ki yango na $10 yango yo bomoni ba ticket na nga tout eza ya rouge eh. Ba soda ki yango na $10 mais na banzi na ozon sango eloko na nga o ya kitchen ya ko rape. So nina rapé ba chi ba fromage anything ba carotte et bukanaki so na sombi oyo donc ozo rapé nyo saison vanda na bol na ngo kwa oyo za na solde na sombi o $10 mwenye za kitoko ba mama photo somba biloko na cuisine boza neti ngai nga vraiment ne teboy
lelo na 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 yen le na system sa na yenda ku po nazana na ifa ki na sa video so ki te na bimaka nga chaque vendredi na bimana nga même mobile na nga ebi so na system sa na bimi na ke na ba magasin po ero neto ko zo ba draba nini papi loko nyo so za ki cher cher ozo so mon aime sou na 22% off Eza tablier nga na na, na za mama ya cuisine Naza mwa simo na linga ako lamba, na linga ako beki mingi. Donc naza tout le temps na cuisine. En tout cas nga naza ka tout le temps na cuisine. Na linga toujours ba tablier, le nazo lamba. Na la ksabino ale, nazo lambo moni, na la tiango boye. Tablier oyo, na soumi on na samen. Bato baza na Toronto, ba ebi samen eza na Square One. Na yo kape balo ba samen msusu eza na Montréal. Ezaki 24 dollars, na soumi on a 10 dollars. Na soumi on a 10 dollars quoi. Aboye viande, na mes salaires bozo, yale ozo sa la table na yo. Na soumba ki oyo, eza pa ki boye ya four. Na samen pe kaka. Ezaki 9 dollars, ba solda on a 299. Don na soumbi ango. Kanisa ka tozo ke na pego diaba. Ba dîner zo ya nga na sala ba dîner mingi ba dîner Thanksgiving ba dîner ya Christmas zo ya en tout cas na utiliser ka ba mouchoir o mingi kwa don na zo ki pe ya gris na zo ki ba couleur o ya ba set na ngai ba set o nga na sala na ona ndaku o eza ya gris yango yo de toujours de 99 Bien, on a combien? Eza 4. Banini va servir ta table quoi. O eza ki combien? Eza ki 4,50 each. Ba tiens on a 1 dollar. Ta non de eza ki toko. Donc, o eza biloko ya mesa, ya mesa dine. Donc, oyo, bolo yo, naza na DIY moko nazo sala peau de fleur moko. Eza egoza kito ko vraiment na tion na porte d'entrée na nga aponete nde la somba ki bolo yo mais babiloko na na o besoin ko na sala DIY wana na ne ko kite ezo za na fleur moko na zo lukango ya ona somba ki on quand même cher $14.99 mais eza il faut za bol moko ya boye ko na sala DIY wana OK siko yo look at this one Na pasi kozo mona ngo partout na na pasi nyo sota ba décoration hein na banda na bango. En tout cas na zai ko luka ngo batumi bazao komanda ona H&M. Li bosonga na somba ki oyo ya Mikeo na zaki na ngo mi balé. Na somba ki ona winners. Après na iko to bima ki na chela ponga la bima na chela tout le temps moi na nga li boso kwa to tambola na e mingi. Tokena ina misisaga na eko mona oya munene na bi wow ezaika moko moko oyo na zui yango pi na moyo yango oyo ezai bene na zui yango apre na eko zongisa moko oyo na tiki siko oboye na o dekora ngo oboye omonye kitoko eh na ona saleli yango te ba dekorasyon mosusu nazo garda ngo po a ba fete ezo ya kwa Nga vraiment été on a un problème ya organisation. Outa les locaux vraiment banana ngai. Na isa bino ya moko ba buke linga yango na ebite fona tu na nani a buki yango. Oyo na soma ki on po na frigo, fona organiser pe frigo na ngai. Mais na linga ki système oyo. O monde ngezali eh. Ozo benda mbala moko très joli. Tozaki na chela, chela sombia on misatu. Ngai na zwa ki ka moko yo na tike ki moka likola table lilo na moni e bukani me na dimite na somba ki ya bukana na donc ina yebite o eza po na frigo na organiser frigo na ngai na somba ki yango non o to somba ki yango na dadi to ke na dadi na Toronto to somba ki yango na Winners moko na Toronto na somba ki yango kwembe 19 dollars na bosani Na bosse bande ko boye bi winax homme sense oyo mutu aye liboso yenda kozwa
Donc, ils ont la nangote ko, ils ont la kete pa kia. Na bande ko luka ba kadre ya pembe pona change ba photo ba poko na ngai. Ba on mi balé donc na su ba kadre yo na kia. Ils ont combien? Na ba ils ont $5 hein. Look at me this one. Kitoko ba o ezali plateau oh et loko yo na evite ba benga oni stand plateau na en tout cas na evite oyo na zo chongo na cuisine il est na décorer cuisine na ngai na chongo na coin ya cuisinière na tie ba mafuta ba biloko mingi na ocha likolo na ngo kwa donc on sa boise na la sabino ouais mulangi na mafuta donc on chango boy. Normalement, na ochango boy. Yangwana na bo na zosong sa o po noir na noir isa too much. Fona chelo komoko ya pembe ou clair po na ko kase couleur quoi. Donc na ochango boy na kitchen. Isa marbre. Eh, isa vraiment kitoko. Isa na ba yun omoni makolo na ngo yango yo ba pie na ngo ya gold. Très kitoko. Na somi en combien? $19. Andaki ba na commanda ki banane. Ba coussin cover oyo. Na commanda ki yango. Après na eko mona choy oyo. Na winners. Eza combien? Eza ki $60. Ba sotan on a $15. Mais original prix na eza yi $60. Na sombia on a basi na etisa on a oyo. Mais na evite quand na ko utiliser yango. Sikoyo oyo cutting board nanga oyo. Wow. Na sepeli nango mingi. Soto vandinga na dadi lem sou libanda na koko kata ba ou na tche ba sinak na biso. O ba fruit na biso awa tozo lia. Eza vraiment kitoko. Yango na sombi yango $16. Eza kitoko na forme nango. Na sepeli ka na forme nango nengezali. 5, hein? Ok. Au moins, il y a un peu de tchaka ba vert, ba nini, au tiki wana. Au moins, il y a un peu de nani net, couleur, moko, et jus, rui, quoi. Na lingi suni wate. Yango na somba ki oyo, na kote sa mona kati ya 5 wana. Le na o sala mon, na o makete ko filme, ko lak sabino. Na somba yi na o moko. Na sa na o mi bale, men, na somba yi moko. Na tala, na o soke, na sepe, na o na o kontinye na o. Bon, il manque bilo qu'on a mis des arbres noirs, hein. Oyo pe na ochango na kati ya kuna ocha ba savon awa ya basani donc ba ocha ba savon oyo mulangi etango ne za cute mulangi na ocha savon maboko ofungoli boye ocha savon maboko na ocha na savon maboko na ngana ya cuisine le na sa décoration na somba ki on $7 na ini nani très kitoko hein. Kite, kwa meka mwanda kuno leaks, you know, kwa change mwa mke. Babilo kwa kwa organize oyo, nasombi yango 3 piece na $24. Oyo nde na FCBino, bilo kwa msu na komande na Amazon, nazo zelango, pona organize vema kitchen na nga bien. Donc, oyo, non, se lango sukote, ifo mobali na nga yi, a montelenga yi, le biso to sa ki renovation na biso na yeba kate ifo na tia armo a moko eza selma po na bepis na yeba kate me mikola lelo kopi toujou ko bongisa donc ina komande babilo ko ana na Amazon na zo zelango yi apo Claude a monte yango kwa donc cuisine nanga vraiment ete o le ko si la wow kuse nga tana pasa tana nga mingi na cuisine. Bilo konyo se bande konangay Home Sense Winex na Salmon. Ba nanyo, ba luto na fusheto ya o melange salade na yo. Na sumba ki on a, na Salmon. Na sumba ki on so $4 boy, eh? Na sina kata ki nani na o. Pri na o kwa. Men epi ki na sumba ki on lasi ya $5. Salmon. Bato ba vana na Toronto sa mena ba sol de belé. Et puis
nga la beka mingi na somba ba biscuite li banda eza biloko monga mo na sala kwa donc il na se pela ki na sanyo yo ya okosa na ba biscuit okosa na ba donat donc il na somba ki ango na home sense wa ki pri na ngo na basi na ngo li pri na il faut za ba la sa 10 dollars ba coussin cover oyo na taki na besoin ya noir na za toujours na noir. Nazaki na besoin noir mi palé na somba ki on a kia nazaki na kia deux jours passés na somba on a kia 4 dollars ba maman bo kené na kia eza ya ba couleur ebele bele ka ponga lsanda kuna okwa nenga nazaki na besoin noir na soyi ka noir OK na sombi pe eloko na nga bilamba salité yanga na dadi na chango na chambre na biso eza vraiment munene hein bon moni hein. Et ça vraiment mon néné pour nous tirer bilamba dans sa sanité. Et ça facile comme mes mangos pour nous que nous on a landry quoi. Et ça pour nous landry room. Au moins hein. Na somba ki on et ça 29 dollars. 29 dollars prix nango et ango na na basi bon moni. 29. Pilo et ça qui toko. Na so c'est là vraiment et ça va décoration nanga ya automne. Bon moni on de les hein. Très kitoko. Donc on sait là on retourne une des ezoya awa. Piloyo. Et ça mi balé. Là on est là kitoko. Na sepela ki nanga pilo na eza un peu moins cher hein. Puis ba pilo mi balé. Rido oyo eza ki 60 dollars. Na sombi ango na combien? 35 dollars. Donc, on a changé en automne. Nous, on a la couleur à automne. Automne, l'air est awa. Allez, on a changé. En tout cas, Bande Konanga, merci beaucoup. Merci. Eh, non, mais là, on a un café, pardon. Non, mais la tea. Eh, on a mis la café. Merci beaucoup. N'a rien qu'on a à partager. Bacha o na sali na sali ya ndambu ndambu na bana osala ndambu ndambu na zo bomba kwa po le na zo zo vacances a na musala do exactement o na za ko clean up na za ko arranger nda ko na nga surtout cuisine na ngai na laundry room na ngai il faut na bonisa ngo merci beaucoup ba mama oyo bozo ba tende ni bo surtout ba mama ya age na ngai to sa e moko to zo kipe na biso te ko fo bozo na courage. Nda kuba bongisaka soko tiki yango moyete. Le ozo somba ba biloko no personnel, il faut zara mwana saving na yo. Oza mwana saving na yo oyebike na ete, nga na sala toujours. Le ete zo sila, na sali projet nga deja l'année prochaine. Na ebi, l'année prochaine on sala nini na nda kuna ngaye. Po ba misala onyo so la zo sala na ete oyo, na zaki na yo deja planifié, deja na sina planifié kango. Année passée. Donc vous avez toujours na calendrier na yo oyé piqué na osalaboy na osalaboy au moins que vous avez na facilité ya ko sala makambo. Ce qui était moi été, et ça passe na misala na ko s'occuper ndaku au kan sa susu. Non, so ko zeli papa za na tan wana té. Asa na tan wana té, yo mo vous avez na courage wana bon. Yanga nga zo pesa bino ba ideo nga na sala nango nga na sala ba sha na salt même so to zana chila mom somba kaka non bino bo somba bino ko na salt ite fo somba bino ko na salt po why now partout zo ke nozo kuta salt c'est le moment o yo nga i penza mo tambola pipa po na ko zo zo ba bino ko nga na ngo besoin na bo moni ba prine na la tsibino bino ko ezay ki ba ba dit ba 14 dollars au sommet on a des dollars 50 à toi le beau commander na Amazon ils a cher surtout biso à tolinga décoration bido ka décoration ça coûte très cher donc faut e baratani ni ya ko somba yango sino to bando dépasser ebele nga so bo moni wana oyo msusu oza na choix te fo somba mais la plupart o moni ils a toujours na solde. Merci beaucoup Nzamba Lola a béni bino ba mama boza na courage ya otala banda kuna bino ndaku ba bongsa kaka donc mama ndi yo za na 130 ndaku po soki yo vandi ndaku pe baby
Merci. Vous likez, vous abonnez, vous partagez vidéo, s'il vous plaît, vous partagez la vidéo, nangai. Batu nyonso ba okuta nango bo finaka toujours cloche ya notification pour boko ka omona soki na tie ba vidéo. Nzamba lola abeni bino, merci merci merci. Tokomi mbala ya sima. OK, bisous, bye. Bye.